Merci Mingi, Maman Rosalie, pour nous avoir dit que Maloba. Et puis, to kolobali sous le loco moko. Bandeko. Et tout ça, c'est ce qu'on a bandeko. Oh, bah, ça, c'est la Kati, il y a ambassade, il y a RDC, na Berlin. Bino bandeko, vous allez vous salir la Kati, ambassade, il y a RDC, na Berlin. Tango, vous allez vous salir la Kati, il y a service, il y a ambassade. Vous voyez, bah, quand il y a Mosala ya l'état okosala yango kaka ndenge bazali kotinda yo okokoma kosala yango te na ndenge ekoma neti likambo moko salelaki bato privé na ndenge na yo ebongo sima obanda kopesa bato numéro ya téléphone na yo privé non ezalaka te. Par exemple ndeko Patrick Liaou asali erreur moko oyo ye moko na ebite soka zali komona yango kezali erreur mais biso to koyebisa yi. Ndeko Patrick Liaou il faut que yeba yango ete tango bato ba ye na kati ya ose ya ambassade. Ba ye ko salisa ba passeport. Soki moto salisi passeport na ye. Tango moto ko loba ete bon na tango ya ko senga ba renseignement na ko sala ndenge nini. Oko pesa ye kaka numéro ya ambassade. Pour être à Salima Kamnaye, na kati ambassade, na service yamboka. Pe batu yambassade yase, o etali service yamboka, bangonde moutou, bako banda, koloba, pona o etali kanaye. Eza la passeport e oumeli, ezali kaka na kati ambassade. Mais, yo sali erreur, ozali kolobake, ozwa même numéro na yo privé, o pesa batu, ata minuit, batu na babinga go pona gotuna. Mais non! Wana koloba siko indirectement soki to landi na ndenge ya logique atana niveau ya justice soki lelo ba lobi ete ba mema yo na ndenge ya justice omoni te ko kokwea po ete tango wana ba koloba na ba lobi ah mais yo zali ko traiter ba makambu ya ambassade o zali service ya l'état ndenge nini yo zo ko pesa susu batu numéro na yo privé ke mutango ko benga ona minuit ba wana eloko osali. Soko ebite o sali erreur. Wane kominete ke ozako lo ben directement ke non ba passeport na bino ngai nde mutu nazali responsable na yango. Alors ngai nde pona ko sisa ba problème wana il faut ko passer e pay na ngai ko solola na ngai alors que soki totali malam. Yo ko pesa ba tu numéro na o privé te. Tozali quand même na ba pays développé. Tout monde ka awa en Allemagne. Yo so mona okeina atana ratauz. Oke ko sali sa ba formalité moko boye. Après avant ko sali sa ba formalité, ba yibisho ba lobi bon dans deux semaines ou bien tango mosusu, nani document na moko boye ekoya. Après, mutuana a yibisho ya lobi ke, bon, zo numéro nanga privé po benga gangai, ezala ta soli nazana ndamu. Non, ezala kate, ako pesa okaka numéro ya téléphone ya bureau. Et si ko sali ba demande na yo. Pona ko l'accès était eloko ndeko Patrick Liaou asali ezate wana siko ezoko bimanete ko on dirait azo aza aza ko sala na kati ambassade mais on dirait yaza la kanaba misala na ye o asala gaga na o etali pe makambu ya ambassade mais na ndenge na ye privé et comme une ti a comme commissionnaire mais or que wana zali musala ya l'état mutu nde fazala na numéro ya ambassade numéro ambassade soko bengi ambassade nde mutu ezali na liloba ya koloba po na nini passeport ezali ko wumela po na nini boye mais oye komike ba benga ka ona ndako ya parti ya minuit ezalaka te wana ta mokonzi na yo mama son excellence Chakembo soko ayoki yango ako silikela yo makasi po ezalaka te. Et puis ndenge ezali wana il faut boye bayango ete ba peuple congolais na minute oyo en tout cas tozali ko senga bozwe la bango solution na ba problème na bango to sengi na bino ba ambassade s'il s'agit bo sala makelele ya makasi na niveau ya ministère ya affaires étrangères kuna na Congo pour ba passeport ba te eya bo sala yango po to boye ke tango ba to na ba bo sala likambu mo mo ekomami na ba journaux après les ba konjikuna na Kongo ba ministre na Kongo ba gomiko benga obana ya poto ba kuluna. To yebi ba kuluna ya poto. Oye ba si ba yebana me. Bo linga teke mutu tango azali ko reklame ba duwa na ye. Bo benga ye kuluna.
to sengi na mama son excellence Tshakembo meka kozwa likambo na maboko telemela yango solola na ministre ya affaires étrangères papa Tambwe Mwamba pour n'avoir réglé situation ya batu na batu nyo soto ba passeport na ba una ba juste solution te baza plus de to moko le batam sou plus de 200 personnes alors ta bino moko batu belé boyé. Si le notre banque a bambou, on va les aller contourner à Mokaga. Non! Bonjour bambou, on va battre, bon foutre, on va faire un peu de temps pour être basé sur la solution. Vraiment, et comme on dirait Bissot, tu as radio, je mets le mille, tu te liens à Mokaga, et comme on a le pot de Bissot, on va faire un peu de temps pour être basé. Ah, bon salabo, et bon salabo, bon salabo, et bon salabo. Alors que tant que bango bakende ko sala ma passeport na bango ba lekaka pas même pas na biso bakende ke mbala moko tout droit et pas na bino kuna. Vraiment maman son excellence maman Tshakembo to sengi na yo joa na nous solution ya batoyo. Joa solution ya ba congolais pour na minito yo ba congolais mis tout et ses baby to boy ke lobby lobby to le baite ba congolais o ba sali saka ba passeport na ambassade ya Allemagne ba komi bana ya kuluna na poto. Tous les le premier psycho pour nous avoir été bango baza ma voyou ma kuluna. Mais na minute yo, t'as la patience bazali na yango, t'as la calme bazali na yango. Alors bon profiter pour la patience na bango te. Pour être lobby lobby comme avant ma cambo comme ils comme mon abat journaux mais comme ils comme ma partout. Y a rien à te signer na ma konzi à Congo. Bon t'as la likambo yo pour être ma peuple congolais. Ma comme ils perdent de patience ma au bazali signer ma passeport na bango na ambassade ya Berlin na Allemagne. Bon, mais quand on joue solution, bon, nous, quand s'il s'agit, l'homme, quand il y a ma passeport, il y a, et ça, 1000 passeports, on balamo, ou bien, 300 passeports, on tindi, yango, on te moutou, na moutou, à joue solution, na ma kamboulaye. Vraiment, ils allaient pas si peu, mawa. Bah, ma kambou, vous allez, qu'on s'alla, et, t'os allez, qu'on y a, les sous-sous, t'en est, ni, t'en gros, s'alla, pour, les, ah, côté, mon sous-sous, bisotam, t'os allez, qu'on l'oba, pour nous tel ça va peuple ma kabuya malam quand ka bino moko bato bozali ko sala au service ya l'état tel ba bino ko bozali ko sala pour nous tia biso nyo so tout na libulu ndeko tozali ko jongela yango sus ba te belé en apoto mi tout na bango se chauffer ba te belé en apoto ba komi na esprit ya mabé alors bon lingaté ba congolais nyo surtout lelo na poto ba koma ba kuluna bon meka ko trouver solution pour na makam na bango ya ba passeport pa ete to ebi mbongo ya poto ndenge za la ga passi ba mbongo na bango bazali ko futa bino ba ju yango na passi vraiment bon meka ko régler situation oyo po soki bon régler situation te to ebi te ba makambo soki bon ko kende na ngoti wapi